bandeko na ngai ya Congo, bandeko na ngai ya monde mobimba o bazolanda biso libanda ya mboka mema na ba province nyonso ya Kinshasa. Topesi bino merci. Kolo Nzamba la musi biso apesi biso pe mo toye na mona journée ya lelo pona koyebisa bino sango malamu. Sango malamu na biso boyebi maintenant oyo tobengi cabinet na biso ya sans formol en tout moment d'être travailler na ba difficulté na makasi. Maintenant il fallait bino moko ta bino bozomona boye ba moyen ya kosuna mingi biro oyo. Je dis bien, tu peux dire que Sabino le lengeni. Baolanda biso na etando ike parce que boyebi cordon na biso président Gilles moment où azo traverser les moments moko eza tellement soko za na baguerre solide ko craquer mutu. Ndeko na ngai nazo yebisa bino actualité politique oyo ekomi elengi. Soko tali biso quand même na décalage na NTNC ba information to uta ko pesa bino semaine uti koleka NTNC ba di ko lakisa ngolelo. Et là qui c'est que bureau ne to travailler à tout moment lisu na biso ezolanda quand même oyo to bengi ba maya sika poto ya ko yebisa bino ko bino bolanda ngo na etando ike. Na actualité politique na uta ko yebisa bino semaine uti koleka par rapport au to bengi à président Centrafrique. Koya na na kati ya RDC parce que nazo yebisa bino na Oudbangi bino mo bomoni gouverneur azakuna akomaki ko coopérer oyo to bengi na ba milice soit disant bino mo boyebi oyo to bengi ba maimai yango to yebisi bino bandeko bozolanda biso il fallait tozala lisu likolo ya lisu et pas na biso tozalaka na slogan moko soki omoni ndoki belela avant mongongo esika yo yango biso tomataka na créneau pona ko annoncer badongolo misu o balinga ko accepter te pouvoir na fachi béton pouvoir à bic rouge et kende na lomiemi ya kinya yeba tozana bino lisu likolo ya lisu bandeko na ngai eloko ekamwisi biso oyo tobengi gouverneur ya kuna toyebi ete soki aza Jatini Ngobila bisi plupart aussi député moko amekaki quand même kotelemela moi activité oyo bukumese wana bandaki kosalela gouverneur ya kuna bando sala activité moko na songolo pakala bisika azalaki ameke kotelemela ye atindi ba militaire le plus loin parce que atali militaire na été na ebité soki akomi deuxième oyo tobengi vice-président lokola Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo tobengaka Muku Atombolo notre des grands esprits na kati ya babele ya bakoko na biso ye pa pesi mitindo bakangi député wana batie na boloko yango toyebisi bino bandeko bozolanda biso même loko tozobeta sete na ndeko na biso tobengaka papa na biso ya motema boboto le VPM oyo mikolo oyo toyebisaki atika biro atiki biro azokita sur le terrain mpona kolandela oyo tobengi badongolo biso na actualité politique na biso lisusu oyo tozobelela parce que tolobi momoko ekozika te encore oyo tobengi les grands esprits Etienne Tshisekedi wa Mulumba notre fixe de l'animité oyo atie biso oyo tobengi maloba na monoko mpona kolongola kobanga liboso na biso soki tomoni ndoki fo tobelela awa tozobelela papa na biso le VPM nayebi bien bauti mokonzi ya mboka auti korécupere oyo tobengi armée na ye na maboko na bosenga armée oyo mokonzi ya mboka arécupere na moment oyo tobengi batu oyo atie en place botelema kisasa il fallait kozala lisu likolo ya lisu par rapport ya nini tozobelela bino oyo tobengi na prison ya Makala na prison ya Makala tobeti sete mingi bokende bosala patrouille miss bosala patrouille oyo na kati ya tout à tour ya prison nyonso mobimba wana bokomona bato bakobimba wana bato mosusu bake kozwa bandako tout près ya prison balandelaka conversation ezoleka na prison par rapport ya nini basala eloko tobengi evade même bandeko ya prison ekomaki lokola shida yango tobeleli bandeko na ngai bosala le plus moyen bokende lombangu na moment oyo bo renforcer oyo tobengi sécurité na kati ya prison bandeko na ngai oyo tozobelela lisusu plupart aussi na pesi longonya na oyo tobengi na VPM na oyo tobengi na bwanya oyo ajuwaki na ndeko na biso mwana sembe oyo bandeko na biso ya Bakongo babeleli bandeko na biso ya Bakongo bauti kobelela balobi ete mwana sembe ayokisi biso oyo tobengi peuple ya Bakongo soni makasi parce que par rapport ya nini alobi na ba réclamation na ye nyonso azosala même biso tozalaka ba violente devant peuple congolais yeba bien tobalana eloko wana toyebaki muto ayelaki biso na République démocratique du Congo ezalaki soi-disant Malidi Lota Baluka surtout Kanguluma mais a échoué qui na mission wana par rapport ya nini les fils que bomona qui langage abelelaki devant aux yeux de tout le monde alobi ete bokende na Bakongo ba onyoso baza bandeko oyo
bandeko oyo tozobenga ya oyo tobengi ba autochtone ya ba Congo te babima na kati ya mboka mais bandeko na biso ya ba Congo balobi aza na qualité aza Zulu mais boya na ye na kati ya ba Congo te bokamata ye bokende na ye le plus loin bokende ne bolekise bokati frontière Angola bokende ti kuna na kati ya Afrique du Sud parce que na ndenge aza koloba bilobolo na télévision nzoka mutu yango azali boma merci na sepeli quand même dans la police oh bakomi quand même na idée professionnelle na mutu mais tozo telemela ba oh tobengi ba politicien bakomi saka mo lokola shida plupart aussi bon mona ki bilombo na kingasani ne fils que balobi quand même bosomba oh tobengi masque bocha na elongi mais mambo mona ki policier oh soi-disant atomisaki na molimo ya Shimboki na mbote ya makasu akendaki le plus loin pour na ko beta muninga na yo tobengi congolais abete massage yango tolobi tozo senga quand même changement de mentalité place nyo sobino kozali par rapport aussi ndeko na biso mwana sembi bandeko na biso ya ba Congo ba beleli lisusu butu mobimba balobi chef de l'état mutu wana yo kisi biso o tobengi soni makasi ah biso bandeko na yo tozo benga soi-disant ya ba Congo mais azande ndeko na biso te aloba o tobengi parce que tout le monde a so réclamer boyebi bino moko congélateur ventilateur azo réclamer o tobengi moi quand même o tobengi moi salaire na mais ba yebisi bino boladi bino aux yeux de tout le monde au Serge Mayamba hein Serge Mayamba qui a déclaré à lobby ne fils que mon ancien mais attention déclaré ni wana azwaka mbongo na ye déjà azwaka mbongo na ye mais totelemeli ba policier oyo soi-disant bokei po ete bosala opération boyokisi oyo tobengi kasongo soni bolingaki boyokisa pe pem soni mais na qualité wana na sepeli na kasongo na ndenge ya bwanya makasi aswanyango na ndenge ya propre par rapport ya nini batindi yo kende osala opération na ndako ya nganga talaka degré ya ndako ya monasebe oyoka degré ya solo mais mana yokaki même na député asalaki déclaration alobi ete monasebe soki tokoti na kati ensemble tovandi esika mo tobanda kokima ye po degré ya solo bande kobimisa da lekosa mais ma boyebi mutu ande mwana oke na ndako na yo policier okende kosala opération même oke koyiba biloko eloko wana Musengeli, tous les policiers basali acte wana to sanctionner bango oyo tobengaka avec toute énergie. Na sepeli na langage na ndeko na ngai oyo mingi na bengaka futila liebozo lwa mbwa. Olobaki oyaki na Kishasa ko ete oyo inauguré oyo tobengi hôpital na yo. Mais papa wakanini ngasenga ki pourcentage. Aebisi yo soki pourcentage ezate ba ko inauguré bote. Yo lobaki te na un grand prêtre quoi. Mais na eloko ande mwana okenda pona ebi osungaka ba combattant de temps en temps. Même kozongo zongaki même obi otonisamaki ne sengo tant bazwaki wakanini King Alliance bachaki na makala. Plus pas aussi papa Molière to pesio d'abord mise en garde. Yo mtolobaki to libérer o to bengi wakanini parce que azana ba secret d'état. Akoki kotanga yo pe mokonzi mboka to pesio mise en garde papa Molière. Na balangage no à tout moment tozolanda yo. To ebisaki yo IDPS eza na qualité nyoso ya bato maboma basango na bato bazalaka tellement sérieux mais olingi quand même to lo baka komono na munoko et ça la quand même propreté to ebi quand même aux journalistes te tozo bosana te na époque oyo obanda ko finga kofi olo media kitinda ka na justice mais quand même kolalo kimaka media obengaka ndeko Eliezer po ebaka ndeko Eliezer ça la chroniqueur en tout moment aller kaka na media na place na yo parce que bafunda ko zala journaliste te oyo eza makambo ya famille te okoki komela yango eza mboka omoni quand même na politique ya Fachi Beton tokanisaki ensemble okende kuno okende kolokota mbongo na yebisa bino pouvoir ya Fachi Beton bic rouge papa ya gratuité na minute oyo réclame omoni kuna na kati ensemble moyo okende kolokota su mbongo eza te toyebisi okotuna ngulu na minute oyo ozonga na ligne na yo ozonga na bandi na yo sala oyo tobengi politique na yo ya kolakisaka kotekaka image ya Kinshasa na bakomini nyonso toyebi komini omonela mingi eza changu mais kala mingi te tozozoela yo bamesure parce que ovandi na Ngaliema ovandi na Barumu ovandi na oyo tobengi na Bandal ovandi na ma campagne omoni komino eza salité oyo lakisaka ba image toujours bakuluna toyebaki nde obandaki kini makambo wana mais ne fils que na ndenge ozokende nango ozoteka image ya Kinshasa mais bandeko bazali banda quand même kala mingi te kopo wana ezosila parce que toyebi quand même okolobela su eloko moko te merci na actualité politique na biso même bauti kointerpeller ondeko na biso tobengi soi-disant oyo tobengaka tambwe mwa manage ani mabunda epa ndeko na biso oyo tobengi batoto ya Katanga King wa Kumwanza oyo tobengaka batoto oyo tobengaka mokubwa baba yetu mema King wa Kumwanza bisika ozali
oyo tobengi topesi yo longonya mingi koba toujours ya kosoutenir tolobaka en tout moment oza Josué oyo balakaka yo na 13 parlementaire yo okomona na mboka oyo ya Kana ndenge mwana kokota Kana yango oyo mwana yo Fachi Beton aza déjà na Kana il faut kosoutenir ye parce que yeba aza autochtone aza ya makila moko na biso même na ba intervention na yo tolandaki même kingwa kumanza matina créneau alobi ete bajani mabunda na batamwe mwamba banda mokonza mboka déclara oyo tobengi état d'urgence na betaka sete état d'urgence na biso na mboka oyo ba déterminate même état d'urgence sengelaki quand même oyo tobengi coronavirus et ya peuple congolais a bénéficié nango lelo biso toza ba bénéficiaire oyo tobengi ya état d'urgence na biso na moment oyo na ebisa yo peuple congolais za kitoko même toko compter makambo ba nyamurenge lelo ata ba bare na RDC et ba ko yo compter ngote o ba fausse comité akeka na mamuka état d'urgence mais état d'urgence par rapport à ni yeba ba kene maman abakisi biso moins nombre na bato ba kufi na corona et sengela ki yango ya biso peuple congolais to soigner nanu o to bengi ba appareil judiciaire nyonso to soigner quand même de gauche à droite même ndeko batamwe mwa manage ani mabunda balingi toujours ba créer ka ba réunion bazana besoin toujours ba se jaka ndemo koza parce que o to bengi notre baba ki mwa kumwanza abeti setemi apesi ba mo mise en garde alobi faut que tout ça maloba chef yeba za garant de la nation ya bon fonctionnement plus par aussi to quelle sur l'actualité politique o na minute oyo eza lokola ba bengi kombo na yo soko ni mina le présenter mais muteme ko beta ndambo par rapport à ni awa yeba déjà soko tani muninga te yeba déjà bako ko impliquer yo na dossier songolo pakala we salemaki na bambula o passé bomona ki ndeko na biso Jantini Ngobila Jantini bafu banda kota po abimisa mabenyo soki mbuta salaki ya bombaki yango na motema mais le fils aboyi ete mabe ya ko attraper bomoni quand même aleki na état doike alobi eza lokola mutu moko bamelaki mbondo ameli mbondo akomi kosanza yango bomoni ya matina créneau kolobete akamwe mingi na oke na babanki nyonso akende kodefa mbongo po na ville ya Kinshasa akutaki mbuta adefa na famille na ye alobi jamais akoki ko accepter yango te plus de 22 banques au Kimbuta to ebisa kibino état de droit oye na makambo ebele bisiko ozali il fallait te dénoncer mais pourquoi yo dénoncer ki banda kalaté parce que au moment Kimbuta asira ki atikelo na nukiti le fisc a ebisa ki atikelo mo ebonga Kimbuta wesa ko ide fambo mona papa wani akanisa ki o to bengi ndeko Shadari akozonga na scène politique mais ndenge babi maele ya moto eza maele ya Nzambe te lelo Nzambe yo confondre bango yango toujours tellement avec toute énergie ndeko Kimbuta il fallait répondre à la justice par rapport à ni boyebi baba viro asala bambo ma union européenne tout ko lobate to bi ba dossier cdl mbala sima to koleka po to ebisa bino dossier na dossier lelo ba full mingi na bila Kinshasa lelo tala kutu to komana ba laki Jantini Ngobila to koma sura ba full na ndenge ko sakana te o Jantini Ngobila komi ko loba o ndeko Hassan o ezamboka na yote même biso la biso to telemelaka likambo Hassan même na marché central ndeko Jantini Ngobila même ayebi ya kotelaka ndeko Hassan lelo ayo comprendre ete Kimbuta teka zandu bandaka na monsieur Hassan un libanais est-ce que biso to okenda libango kende ko somba marché mo songolo mo okenda na libenga ya mutu moko yango biso to telemelango avec toute énergie même o to bengi Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi muko antombolo o to bengaka mukishi na moment oyo papa na biso tozobondela yo toza na besoin oyo to bengi papa na ngambu na yo sécurité renforcer biso sécurité même na ba province nyonso tolingi osala ba mixage même na ba gouverneur oyo nyonso ya ba province plupart aussi na ebisio esprit ya tribalisme oyo yebisa biso na oya oloba ete to lité yango même na ba cité et komi kokota bato na ndenge kosakana te même eloko na tozo lité nango yango kolanda oyo to bengi politique azembele kana mbete ozana besoin ya ba congolais oyo baza makasi pembeni ya oyo to bengi pembeni na yo pete ba pesa yo oyo to bengi moi makambo ezokomela yo te pete komela yo le fils yango to so ebiso na etandoike même bisiko ozali Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi merci na eloko ya liboso na sepelaki nango na ndenge ochangeaki ozwi oyo to bengi mbongo ya pandémie opesi na église catholique ata bato na muka basepeli te mais tomoni quand même Martin Fayulu na ngambo azosenga pe les fils que batindele pe avion oyebisi ekosuka boni
yo le baki oza président de la République okosi batu otambolisi na ba province mais lelo comment senga ete ndenge bazozwa ba congolais pe libana bakamata pe baya kozwa yo toyebisi yo yaka na avion ya batu nyonso ou bien louer jet privé na yo oyo yebisaki biso oza na batu na nsima na yo bazosoutenir yo maintenant oyo tozobelela bandeko na biso mingi oyo tozobenga soi-disant bandeko na biso soi-disant babenga oyo baza bandeko na biso ya bakatange oyo à tout moment soki bakangi mutu akatanga bango batelemi mais lelo ntango omoni ndeko Tshibala babeleli ye eloko ya liboso akomi kosamba akomosala bavideo na bapale na ye akomi kosamba na dossier ya 100 jours mais nayebisi bino na information nazoyebisa bino ndeko Tshibala babengisaki ye bake kokuta na bamembre ya cabinet na ye Tshibala afuta bango mbongo te nayebisaka bino en tout moment eloko esalaka nga motema pasi na rassemblement biso likolo ya mire tozobelela bango botrahi te ndeko Tshibala sa tonge oyo tobengaka la maître Gims akenda ebisa biso te ake kosuba bana akenda kosuba ti lelo libela mais bobosana pe te Tshibala bana akenda kosuba lelo bakanga ye bapesa ye liberté provisoire lelo tokoka mwa azalaka oyo tobengi premier ministre ya mboka oyo mema tozosignale na bapgr na moment oyo biso na bino tozala lisu likolo ya lisu mema tunda ya kasende aza na réponse te ya kopesa biso na bino oyo tobengi peuple congolais parce que yeba moment oyo étape oyo tozotraverse yeba justice yango moto kotombola mboka oyo lelo ntango ozoyoka oyo tobengi Sassou Nguesso alobi ne fiske eloko biso lelo Sassou Nguesso ozobenga biso baprésident dictateur na kati Afrique par rapport tobandaki kokotela bandeko na biso quand même babengisi bango na justice de gauche à droite mais lelo Fachi akomi koenseigner biso nayebisaki bino Fachi aza kotambola na ligne oyo ya tata na ye plupart aussi naquel le plus loin awa Union européenne baongajaki bamoni kaka oyo tobengi bamandat d'arrêt ya Kabila bazomema ngo na présidence balingi ete bakomettre oyo tobengi pouvoir ya Fachi Beton erreur mais lelo grâce oyo tobengi Félix azolanda kaka ligne oyo tobengi ya docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba azotambola toujours kana batrace yango omonaki plupart aussi ntango bandeko na biso même ya Union européenne même ya RFI babelelaki balobi ete todeposa bamandat d'arrêt ya Kabila na biro ya Fachi azoboya kosigner balingaki kosimbisa Fachi touche mais Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo tobengaka Mukishi na esprit na ye ntango babandaki kotanga ye na makambo ya liwa ya Lumumba asalaka politique moko parce que azalaka en tout moment bandeko koyoka de gauche à droite alobaka ne fiske po mutu aza impliqué te na oyo tobengi na badossier moko ya salité il fallait mutu awutaka libanda yango omoni nasepeli na courage ya ndeko na biso tobengi Mukunda Pascal Mukunda oyo ake kosaisi justice na badossier plus de 120% ya badossier oyo tobengi ya Hippolyte Kazembe Kanambo tosignale oyo mpe ndeko place oyo ozali kende kosaisi justice eza indépendant na moment oyo lere tozoloba politique na Kinshasa balobi Mukunda courage nini yozwi nani aza na nsima na yo tosengeli bino baorganisme nyonso international boke na nsima Mukunda bopuye ye po ne fiske alakisi ete aza mwana mboka solosolo bakoki koboma bakongole te maintenant na actualité politique na biso nayebisi bino lelo prophétie oyo tobengi ya Ru Kenyatta ekomi kokokisama prophétie oyo ya prophète ya munene na kati ya Israël oyo ya prophétisaki oyo tobengi na Benjamin Netanyahu nayebisi yo prophétie wana ekomi kokokisama parce que azali le seul oyo tobengi premier ministre akutana na Fachi na couloir apesaka ye prophétie alobi na mikolo ezali koya yoomona majorité wana ekokoma na ngambu na yo nayebisa bino na moment oyo Fachi akodissoudre oyo tobengi tous les deux chambres te bato sikoyo baye kokomprendre ete Kabila azalaka mwa kopale banda kala yango nayebisi bino bisika bozali bosoutenir Fachi yeba déjà na moment oyo lere tozokende na politique omoni mwanasemi bato na ye nyonso bakangaki balibere bango bake batali mwanasemi balobi mutu aliboma na ndenge akosakana te batali ye mutu aliboma ayokisi peuple ne Congo soni na ndenge akosakana te lere nayebisi yo mwanasemi na minute oyo nasepeli na oyo tobengi na la police na biso congolais bacomprendre ete mwanasemi azali oyo tobengi na mwa problème moko ya virus na mutu akoyisa oyo tobengi bapi na mutu parce que
La minute soyo, to ebisi bino, Fachi Beto, Fachi Bikourouche, aza ko emboîter des pas comme Jésus-Christ de Nazareth. Na sepel na bandeko bazola na biso na établi bisika bozali to se partager quand même. Oyo aza quand même na information. Boza quand même ya ko ebisa biso en tout moment bo signaler biso les 4 points. La ville à Kinshasa, même dans ma province, même dans l'Europe. Numéro na biso ya wana 085 30 10 45 na suka. Même na ko yuko badela yango. Numéro na biso ya wana 085 35 085 30 10 45 na suka. Plupart aussi nazo pesa bandeko na mingi basutena biso. Na yebi bien. Oyo tobengi zolo ya mbwa. Fudila liebo na yebi saki présages, na yebi quand même bokobenga na chombo. Oyo na bengi les grands mécanos. Na même oyebisi biso kala minité bozo bima. D'ici awa l'église. Bozo bima wa libanda olobi chombo. Oyo tobengi mama Everi. Na pesi yo mbote mingi. Oyo tobengaka mama Shango. Na pesi yo mbote mingi. Oyo tobengaka ambassadeur Nguma. Na pesi yo mbote mingi. Charlotte Ndenga. Oyo babengi mère boss. Mama Tete. Na pesi yo mbote mingi. Na pesi yo bandeko na nga nyonso. Florine Mbouy, surtout maman Florine Mbouy. Obetaki sete mingi. Na pesi oyo tobengi molonga ya président Gilles. Molonga ya président Gilles oyo boyebi. Na kombo ya mama Kecha. Oyo mikolo babengi mikolo mama Beton. Bisika azali na pesi mbote mingi bisika zolanda biso. Na pesi oyo tobengaka tout le monde. Oyo bandeko surtout ya bali atola muka mingi na yebi quand même ozana bilobela mwanza. Bisika ozali mbote soko komeli yo loba obongoli motema. Mais mbote mingi toto pesa na bato basutena biso de temps en temps. Polo nzamba pambola bino. Boumela, okukuta na bibolo koya. Confiez-nous votre image et laissez-nous la transformer en une identité forte grâce à un accompagnement sur mesure et un suivi personnalisé. De la communication institutionnelle au marketing politique et commercial, Eshima vous apporte des solutions grâce à une parfaite connaissance des outils de l'information et de la communication. Contact 085 113 44 44 085 113 44 44. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.